Donc Paris, Belgique, Suède, partout Allemagne. Genre c'est global et PM Express. Ya Yemeye, Patrick Malouavengi. Déloger eza moko. Hein? Donc agence ya fret, o na bateau, o na avion, o wapi. Global Express. Bakifunda nyonso nazokende na Angola. Soki naza na contrat na ba agence ya minene te ekokende. Patrick Malouavengi. Vraiment, ndeko na biso congolais faut to promouvoir ye. Par carton, par conteneur, par valise, par mal, même mbongo. Koluka no mindondo te. Mama na ngai Global PM Express. Yango biso toujours ba artiste oyo tolingaka toujours bato baza na ba idée ya solo lokola Patrick Malouavengi. Heure d'ouverture na biso ezali de lundi à samedi de 9h30 à 19h30. Kinshasa, Brazzaville, Angola, donc ba Patrick Malouavengi rara biloko tout au day au fret au wapi na Angola na Congo Brazzaville na Congo ya biso moko RDC eloko makasi. Oyo nyonso alingi atinda biloko koluka mindondo te. Tokutani awa na Global Express Patrick Malouavengi. Fret aérien, maritime, téléphone et d'une image okozwa. Ye eza kaka opesi orécupérer na Kinshasa. Patrick Malouavengi, Global Express ndenge solo. Bonne adresse, y a pas de mindondo. 25 rue Léon 75 18 Paris, métro Château Rouge, même métro Makadé. Bapusana, bapusana Global Express pe avanda idéologie yango wana. Vive l'agence Global PM Express Patrick Malouavengi. Global Express ezo aider population congolaise, communauté na biso oyo toza na France mpona kosunga bandeko na biso baza na étranger, précisément na Congo, Kinshasa, na Angola mpe Brazzaville. Toza wana tozotinda ba colis, toza na ba fret oyo ekendaka par conteneur, le fret maritime na le fret aérien oyo totindaka na avion. Totindaka mpe ba petit colis, ba colis express oyo esalaka 2 jours. Esuki kaka wana te, toza mpe na service funéraire. Au cas où ozwi problème ya décès, kohésite te okomona biso, ofuti awa na poto, tosalimaka nyonso na Kin na ndenge ya biso bato ya poto. Oleki na agence, ozwi DVD na yo, omoni ndenge prestation elekaki na Kin selon goût na yo, catalogue ezali. Donc fidélité ya boye, otie lelo, ozwi lelo. Vitesse de diffuser. Global Express, bakotelema. Eloko nakoloba edido image fimbu ekontinue kaka frappe bango na fimbu edido image eloko na kosenga yo shikote bango. Edino image panza sango ya Congo Edino image Edino image Edino image Edino image Edino image Edino image. Ouais. Global Express, ya Patrick Malwaveki. Global Express, ya Malwaveki. Bonjour, Bisanini. Hi baby, yo aikufi yo babi grave. C'est chaud. Eza ya koyinda umela umela soki oye na agence oyo te veut dire oumela te. Global Express, c'est Patrick Malwavengi, rue Léon numéro 25, balobi agence ya grave, agence ya monene oyo tozo kotinda bakoli na biso na Kinshasa, bakoli na biso na Angola, bakoli na biso na Brazza. Po koli no ekoma kitoko, il faut leka na rue Léon numéro 25 epai ya Patrick Malwavengi, balobi Global Express suka l'agence. Agence oyo soki oye te veut dire owumela te, mpo na kati ya agence oyo toza na baservice ebele ebele ebele. Okotinda bacarton, okotinda bilamba, et puis tozali na service moko ofuti mbongo, moto aza na Kinshasa kozwa traitement, ofuti mbongo, moto akufi na Kinshasa bakokunda ye kitoko kitoko kitoko. Chez Patrick Malwavengi balobi service kitoko. Soki olingi owumela fo ya na rue Léon numéro 25 na Global Express chez Patrick Malwavengi, suka na agence. Ba mama Paris, bana Paris, bana Bela bafungoli biso biloko ya kitoko. Vraiment ngo iwumela atinda biloko ne kaka awa po biloko ne ekoma kitoko na bakini po nga vraiment ba carton ekendaka kaka awa. Babi lia ndambu tinda ndambu, vraiment ngo yaliaka ndambu atindaka ndambu ndambu so ekendeke na Kinshasa. Alors po ekende kitoko oya na agence na biso na Global Express chez Patrick Malwavengi, rue Léon numéro 25. Bala poto agence ya boye besoin nanu te, yango oyo bamemi bino na kati ya Château Rouge ya esika obunga te, rue Léon numéro 25. Umela umela.